Victoire Penza yango Tiki Monza victoire Penza victoire wa soti makolo yango victoire soti makolo victoire Penza kuna timu na bati gouvernement ba wario Thomas Solo autolobate timbola elo lito salite victoire pamba kapela victoire biso na moto to sengela ngo batu ba 1500 ba 2000 to komo nyokola kala ba no senga mbote na bandeko nyonso boza ebele émission bandi Kedi la rue mokolo kitoko mokolo malamu lelo naza wapi naza na victoire rond-point victoire o eza ba réalité émission naza na victoire place obino nyonso boyebi tala loboko ya victoire yango wana kasi masolo tozobeta lelo eza lisolo ya pasi parce que bato balingi kaka bafingisaka chef de l'état bato balingi kaka bafingisaka chef de l'état zedi bato mosusu balingi kosala mosala te nadi biso osala mosala na place na bango lelo tokolakisa bango ndenge nini ifo balamuka mpo basala mosala naza na victoire plus d'un mois un mois ekoki soki boyebike bwana mbongo te soki boyebike nani bokoki te bazelaka ata bible elobi avant muta tonga ndako sala calcul ata yo moko tala makambo tikeli population oyo ebele bazwaka transport na victoire botala bokangi bande moko botikeli bango soti makolo na mato soti makolo tala population oyo ebele bazwaka transport ya limité lemba nini bloqué sikoyo degré ya embouteillage ekomi awa degré nzela ekomi degré mutu pasi na bandi awa nazokende nakolakisa bino niveau population azosouffrir oyo bakofingaka ya chef de l'état Tshisekedi asala eloko te alors que la décentralisation chacun a son travail les gouverneurs a son travail bandeko OVD durée à bas travaux bon respectaka te bon baka bien ba français oh non ça va durer un mois sikoyo eleki un mois tozoki déjà un mois zela natuna bandeko basala kawa comme ça tokoyeba nanu esali combien de temps zela mbote ndeko mbote papa boni bien bamisala oyo banda babuka boye esali combien de temps papa bamisala oyo soki na bosente kozala ba 3 mois parce que banda bakanga ante yare mabaya batia mabulu na bango bakule beton ti lelo ekokoleka déjà ba 3 mois bazosala eloko moko te bakangi nzela nyonso alors soki otekuna omoi te batie beton na are ya entre kauka sala te batieka mwa ndambu wana lelo bakoya kaka na beton lobi kaka na beton sima beton ngo ezala combien des années tomona bachinois basala banzela baswa combien des années siko bango kosala kobambaka mo mabulu ezolia combien de temps donc banzela eza te tozosufri olie mpe babongisa ta mipanzi mpo tolekaka bakangi nzela koleka eza te tolembi yango bokokota na bakauka bazosunga chef de l'état te oyo baosala wana eza kimutema mabe tozokota na kauka bana kota kauka mpe batimboli mabulu toleka lisusu te bakomokanga banzela kobuka mwa place tobandaki koleka toleka kota matonge ndenge moko siko tokoleka wapi sikoyo okosenga bakonzi basani nasengo na bakonzi vraimen baza na bolingo mboka bazwa bala na misala oyo sérieux parce que bato na bango bapesi bambongo basala misala te bafinanse mbongo ebele me misala esalema te ou soit babotela bango bamarché bapesa bachinois parce que bana mboka balingi kosunga mboka te bapesa mwe bapaya merci bino moko bozoyoka population ndenga koloba mbote ndeko mbote boni kimia boye esali combien de temps boye j'espère banda nzela oyo babuki seke tokokende ya ba 3 mois passé tozoniokwama awa seke etala na bato bakoma fu babimela kuna sikoyo kuna boulevard kuna nyonso eza plein mama na embouteillage kobanda kuna ti boulevard Lumumba seke embouteillage terrible sikoyo banzela oyo nyonso mosu ebima yolo mosu ebima nini bamatete boye nyonso moye bato baya eza su te bato bazokemba banzela mosala na bango babuka basala mosala te babuka batiki baplace bakotikaka mipanzi biso olekaka bazokanga lisusu bakangikangi banzela nyonso mipanzi moye toleka eza te seke tozoniokwama chef de l'état ye moko ata likambo oyo mpo bana mboka bapesi bango mosala balinga osala mosala te moi bapesa ata bachinois to bato mosusu bapesa bango na totala na mayele na bango mpo topesi bana mboka mosala basala balingi kosala te ta biso awa soki oye na moto na ye soki
awa ti limité 7e so na yeso ke 2000 fois o sepela pona nini ochango 2000 pona nzele za obeba amortisseur tala moto asika moto eza sika amortisseur déjà baby omona nela kangi omona amortisseur baby kodenda tozo kota mabulu c'est que chaque jour faut nika moto est-ce que 500 fois au foot 500 fois ouais to futa jeton yango oh jeton Argentini faux oh zaye oh jeton ya Argentini ouais ebele oh musuto tikali musuto bawa oso ba monyo na jeton ya lobby ba okanga yo Olan c'est que ba jeton yango to soma metozo nyokwama population ba nyokwama ndeko chef de l'état atelemela likambo mutasa musana yo sufoka chef de l'état ya atelemela bango Sama Lukonde premier ministre Yambokolo olobaki ministre bino boza ba wario kasi gouvernement ba wario musalo nazomono nakobenga Denis Lesia ya alobela biso ba pétage yo mona ala yango na profiter élection comme pembe ba komo bon César décembre yango to tambola ndeni tota tozana nzala banzela ezate to fete ndeni webi tokota ba veni bakomoka ba velo tobesa banzela na bango papa transport emati makasi papa ni nzela ezate Sokoti aveni, bakani aveni o. Kote ti aveni kauka mobimba banzato bakangi. Est-ce que tu serais dans un déma? Diso ba osala makambo e fingi sa président. E fingi sa ndé yene vraiment yene azali liboso ya bango. Yene mwana liboso ya mboka. Atelemela bango. Aba yuma ngobi ba peche mo po bonisa banzo bandakala. Alele bamboma election ko pembeni. Yango na komo blesse ba allié. Pese na mbongo. Siko tala ba bilo abui. Kita na kimweza tala université babuki yango na bungulo elo médical babuki yango mwa to le kuna ezate bapela ndenge moko toyela kimweza ndenge moko zela ya bungulo o banda ba sala poti lelo po wana ba sala te papa to mo ke on penga bana nzela Mariano okoti makala malubanga ombimo on penga bata de que vraiment on penga de komi ba 4500 fa mutu mo poti on penga akitote soki babuki après bazusi mabanga bazokende teka donc mabanga soki babuki bazoke bateki mutu kamoko $250 bo baingénieur bazolia mbongo yango basala mosala malembe déjà babimisa mbongo batika biloko wana victoire pena yango victoire penza yango tiki monza victoire penza yango soti makolo yango victoire soti makolo victoire penza obo zanga soti mouton bapesi bino soti makolo tobotama na mboko victoire pena boy oh pena victoire bon atumboli ngai yako tala victoire victoire yango pe yango victoire yango kasi victoire yango nazotambola nakende nanu kolakisa bino ndenge nini tracasserie ya mutu pasi ya population azo subir na nzela tozotambola totala merci nakei alors awa tozokende totala nalingi tokacha nanu na province tokoma nanu na province ingénieur bazoteka mabanga oyo bazobuka oyo sa misala bazoteka bani moko $250 bango loba nalobi pe nzela oyo pas même 20 km mais ça 3 mois na sens nini musala moko yaba une semaine ba 3 jours à 4 jours nzela oyo papa botola biso botonela mimboko moto olobi bana 5 tala nazokoma na victoire obimaki 5 tala nazokoma na victoire mutu pasi ya nzela mpona mutu pasi ya nzela timola bazosala te surtout olobi basali nini batimoli koma baba nzela bazotimola na bisika osalanga bien mona batimoli ala batiki ndenge wana mpona nini bazonyokola biso na victoire batimola bana mokolo nini na coin wana mawa papa ata 3 mois to 4 mois te balalisaka mabende basaka mandamba beto bamabende balalisa mpona nini ti lelo kentala lisusu na yole médical mpe batimboli
non parler oza kitoko te soki na bamama batimoli bazosala bapresse po transport koma mapepele sikoyo kutu koboma mpenza ya koboma mpo na nini konyokola batimoli nyonso oyo bokofingisa nde chef de l'état ngai nazoba mutu na mutu asala mosala te nakozwa yo fédéral boni yo nazwaka mbala moko boni te to préparer mission to préparé au fédéral à IDPS nakoya TV za radio te mama mabangol akomi kozwa nzambe o ngai nakende kasi namona nanu namona te soki totamboli malamu totambola namona ndenge misala ezosalema ole totelema esika moko fo nakoma bakauka nakota baparti tokendaka likambo ya baingénieur oyo fu bakanga bango bapolisier bakanga bango te mosala na bango bakanga nde biso bata moto so oye awa bakangi yo me mutuka baingénieur basala mabe balingi kokanga bango te nazolobela ngo bozoyoka bino moko ntango bozokamba bato boyokaka mpe reflet boyokaka mpe écho edi retour oyo toyaka nango na bafle retour oyo bino bowana bamicro biso towana babafle boyokaka awa eyaki mutuka nde ezoleka me lelo ekomi ya biso bata makolo balobi eleki na ye mwa population azosouffrir nzela eza te ya kuta tandi na ye mpo nini prince eza te ya tandi prince eza te oyo bakonzi bakomi kosala ekomi lokola konyokola nde population ya solo tozoregrete makasi place mpena bato bavandi prince ekozala boye te bamwa bakomoseli combien de temps eza na un mois tozoke un mois na ndambo déjà depuis 11 mois yango babuka yango batika bakenda na bango batika boye place oyo ekoma bamwa bakoma kufa place wana solo mabe esika wana tala biso supermarché baplace ekomi ekozala boye te victoire ata biso moko mpenza place bozosala ezosunga biso te yaya bakondi balingela solution mpona makambo nazoloba ezosunga population te télé-réalité toza nango kasi nalingi tokende nanu tokende mbujimai nakota nanu kananga G4 parti cher à Gaston Fumu Chamba bazalaki na démonstration de force ya balabala TV za radio te nazotika bino botala ngo tozozonga juste après po tobeta masolo ya victoire nakokota bakauka nalakisa bino ndenge bobomi nzelo bakauka na bakati bamatonge pe bebi alors oyo bakofingaka chef de l'état bino nde bolingi kosala misala te mpo bafingaka mokonzi tokondima te tokondolakisa place na bino oyo esengeli bosala naza na die bongo let go TV za radio te kantala botala niveau oyo bandeko condition kinois mwana victoire azovivre nango tala condition botikeli nzela tala condition bino moko botikeli nzela population ezao nzela ezao oyo ezalaka te tala nde bazolela kuna boye te ntango bozokamba boyebaka peke boyaka na micro te bafle ezali boyokaka retour ya population ya bino bobengi oyo basala bino bokoma bakonzi tala oyo botikeli bango tala oyo bozosala nazoya oyo lobako nalobi kotala likambo oyo kotala mpona mboko bino boza balobeli na biso esengeli bomeka koloba botombola mingongo mpo biso bino nde population fo bolobaka tozoloba na depute te tozala te tosai naza depute te yo population fo loba te nzela ke balobela biso kasi bazokoka te tokosala boni mpona likambo motindo soki tobi totomboka awa ekomi mboka mabe bon tozoloba badepute na biso tovota bango batalaka kaka oyo ezali ya bango kasi misala ya biso peuple petit peuple tozomonela komoko te tosala siko nini esika esali combien de temps nde batiki boye awa esali 5 mois oyo awa eloko oyo ezosalema te banzela nyonso bakangi bisika koleka eza te tosala boni siko na siko nzela nano nazwa chauffeur mpe azolela kuna nzela banzela nyonso inacheve nzela na pa chauffeur bino nde bosala nzela boomona ndenge nini papa tolembi tomosi eloko koloba te basundoli bino boye papa komona bango timuna olobi komona bango timuna gouvernement bawari yo
Ah, toi moi c'est là te le battre. Timbola. Et le roli to salité. Ah, ngoyemba. Ba supporter ba gangi. Aïe, TV za radio te population nazo déclarer nazo tambola na okota ba kauka. Olembi na biso, gouvernement vraiment baza ba irresponsable. Oh Nzambe na ngai. Ba isa chantini ngobila abomsa banzela c'est. Na Kenya na lakisa batakoto. Ah? Zela na mona na batakuna. Bozo mona basoti makolo, ko tu soti mouton te. Basoti makolo yo basali biso ya gratuit. C'est-à-dire awe zakane makadam me batiki yango nzela batikeli biso boye population akemba zela no bandeko batekaka koto bandeko pe basalaka misala koto baza na droit bana droit quand même bana droit ezalaka te makamba boye ezalaka te ezalaka te batiki bino boye papa nini boye Vraiment, na regretté mingi. Chef de l'État, il faut faire la mise. Ah bon, on souffre chef de l'État? Non, chef de l'État, parce que ministre infrastructure à Zawa. ministre infrastructure, Provincial à Zawa. provincial pas ça. Gouverneur à Zawa. On est sur ensemble, mais il faut pas faire la mise. Première fois, il a commis la AG, on a mon la victoire et Tigalabo. Et ça sonne. Ça lui combien de temps? Et ça lui presque un mois en autre. Alors il faut pas veiller dans l'eau, bah instruire Batouana du fait que si ça moussala le plus rapide. Parce que moi, ils sont retournés à Batouazo Dinda, Batouazo souffrir et comment on peut ça déjà solo. Alors ils ont passé, ils ont beaucoup de il faut aider chef de l'État, pour beaucoup de gens qui ont ils ont régi des eaux, banger la banque de Boukage Tcho. Tant qu'on régit des eaux et qu'on bongisa, banque peut être incapable, bah qu'on quitte. Na régi des eaux, service technique à ville et qu'on quitte Tiki Boekei. Ils ont son iming. Donc on va faire la mise sur le Marambo. Mais aider chef de l'État, na même ça la nioso. Merci. Tozo et des chefs de l'État na manière yo soko zo silika na lo ba Italio biso tozo sunga mkonza mboka po fachi beto ko ya kosalela batunzela te ministre ofuta mapona ngo gouverneur musala na yo ministre infrastructure musana oza musala présidenté et ça dit que population ba nobenga président Ernios président za makambo bela ko sala président za makambo bela ko sala oyote eza na ba responsabilité nango TV za radio te tozo continuer nazana posa na laksabino ndenge kauka na matonge ndenge bebi likologa ndenge bokangi nzela boye zela botala nazo kota siko kauka na matonge na loboko mama tozo souffrir na mboko ezalaki boye mboko ekomoka mabulu ya nzungu ekomoka banzungu na basani baotoka mai otonda olobi mboko ekomoka banzungu na mabulu na basani batie na nzela mai so beti mbulu beti otonda otali kapela oloba te kapela moite okoloba te okoleka api na kapela okoleka api zwa kaka bandaka na nani na mete toro tina se bato ya moto bazokola kamio ezokweya moye te mboka eza na esika otia makote banzungu etondi na nzela na bakanti na babasa mai babongisa mboka. Merci maman. Makambo mpe nzela mpe ezala pasi tokende wapi kolongo ezouta mpe basalite boyeti balobi mboka ekomi na banzungu na bakantine mpo bino nyonso bokomi na baplace ya bamai TV za radio te tozo continue tala nde naoleka tala nde tokobotutana tala nde tokabola nzela awa totutani capitale ya Kinshasa TV za radio te nazo continue totambola na lakisa bino population e bino bobetaka tolo ke bokambaka azo souffrir transport passe nzela madusu nzela mabulu condition botikeli bango yango ete nous vous interpellons lelo nayaki spécialement na banda awa lelo nayaki ko banda awa po nayebi te aza na biro sikoyo ngobila yo monaka te yoni bachiki bababulu otumbwaki na kape ya swa kimwenza oke okunda wo mukolo nini babasa yose etondi mai babobongo batola se nini mon gouverneur message batindeli oyo yango wana TV za radio te mon ami tozo continuer kotambola kasi to continuer let's go TV za radio te nalobaki na kolakisa bino situation ezoleka na victoire avenue de la victoire veni oyo population azo souffrir babalabala kauka ezobeba ya matonge ezobeba à cause ya nzela botala sikoyo awa basusu batelemisi bamabanga bamoto ezokima boye
soki ekimi boye te bakoleka boye. Tala condition kino azobika nango. Tala condition kino azobika nango. Moyen musu ezate, nzele ezate. Nzele ezate, tala condition kino azobika nango. Tozo lakisa bino la réalité ya nzela lelo. Tozo lakisa bino ngamoro na kokende ti. Na choix te to kene lelo to tambola bomona degré kino azonyo kwama po nzele kangami il faut bakota kota babalabala kati. Sikoyo babalabala ngo ya kati il faut bakota bakolo baveni pe bakangi. Bakolo baveni bakangi babalabala na bango. Ndozo mona moto choix ezate bakomo lukila nzela taboy. Po kauka bakangi nyonso bakangi. Oyo bako Olo bako ngala pekisi olo ba. Olobini papa. Papa, nde toza boye nzela vomeza te. Ba moto na biso ko mozo bampani pamba pamba. Parce que soki muta ozwa victoire akende yolo osenga combien? Bon, so muta ozwa la victoire ke yolo na senga 2500 parce que nzela ezate. Liboso ndo osenga combien? Liboso nzela transport za 500 francs. Eloko 5 c'est comme 2500. Parce qu'on a ça nini? Likola libulu. Likola libulu mais ça yango moko te. Liboso kuneza, liboso kuneza, liboso kuneza. Liboso eza. Liboso eza. Babanda kimbole. Il faut basilisa mbolo après bakoti kapela. Batiki mbole, bachumboli la mbole batiki bae kapela bachumboli batiki bae bongolo kimonza bachumboli batiki bae are mabaya bachumboli batiki. Awa nyaso ndongo mona bango mikolo timbola tika. Timbola tika. Na ebite soki gouvernement ko loba nini po nzela oza principal. Mutu nyaso akende limité wapi ale kana nzelo. Est-ce ko aba craquer boye? Et ça dit combien d'états bana batiki boye bonyo kwa mabo? Atoke ba 3 mois. Oda toke ba 3 mois ngoyo. Soki baye ndeti par exemple de ba beti da 2 semaines ba yate. Soki baye jour moko deuxième jour ba kosibino ba simbi allez. Ba kende na 2 mois 3 mois. Boya lisute. Te jono bomona babwaki o babwaka liboso pembe balandisi kayas. Baye lisu bachumboli balongoli babwaki sute jaune. To baye papa. Obima okende yolo komi kota 4 bima. Na senga 2500 tendeni. Na yeba pete. Yango na eko lakisa. TV za radio te tala musala biso tozo sala na mboko yo. Elle dit biso baike to bundela mboko yo. Nous les faites pas pour l'argent, nous les faites pour na kosunga population kosunga kinoa azwa condition malamu po condition yo tozo bikela nango eza pasi nazo continuer ko lakisa bino réalité ya nzela ya victoire tala pasi population azo bika moto kutu mituke koti bakati na rolinga na kota ba venir kati pona lakisa bino ndenge nini bakolo ba veni bakangi ba veni na bango po balabala ezobeba balabala ezobeba somo TV za radio te let's go TV za radio te nazo lakisa bino sikoyo degré population ezo kemba likola venir victoire misala etelemi ezo continuer bango moko bayebi ba ingénieur ba makasa ko pekisa bato ba filmer mais ko sala musala nde bozo kokate botala o basali moi curage sikoyo botala kauka modèle kauka ebebe lipo na nini ebebe lipo bakangi victoire bamituka nyonso komaka kokota boye na moto na mituka eyaka kauka tala degré kauka ekomi ata muta pepaka toilette avant akanga toilette akoyebisa batu ke mikolo bongo kosala ta place boye mpona ngina pepa toilette mais tala awa balingai babanda nanu na kobongisa nzela oyo babongisi apres bakesala ata muta pepaka toilette akoyebisa biso nakangi nanu toilette bokende na mpo bavoisin mais tala degré kauke komi likolo ya victoire population sikoyo ya balabala ba souffrir na nzela na transport ba souffrir pe na potopoto pe na balabala na koti sikoyo na koti kauka boka sikoyo bana kauka baloba na niveau potopoto komeli bango na niveau condition oyo bakomi nango mbote ndeko boni Malamu papa. Yo zaka koto misalo banda babandi problème ni memeli bino. Mon cher Trebité, victoire est la principale. Oyo ezo secondaire bongolo ko va fermer, victoire il fait la bien. Pendant la bandi misala o telandenge bato ba dindawa mbulo ebetaki ya makasi bato ba pepi. Biloko ba tebebi awa. Na mbulo kako. Mbula ka oyo ebetaki awa ne bisio. Mbulo ebetaki awa bato nyoso na quartier bato ba pepi ba biloko ba tebebi. Yo mo zomo na miso. Ese nzela oyo ya victoire yango nde mutu esa au secours
pour victoire eza normal eza ki nango bien il faut pas qu'on ça place à la grâce wana ndé place eza ki mo mabulu amike hein to de fete bona nango ba boy te bakosala na leki bakosala tika maloba wana to lembi maloba na bolembi mais to lembi maloba na toko to ba promesse nzambe na ngai TV za radio te tozolakisa degré victoire en cause ya victoire botala kauka ndenge komi botala kauka ndenge komi cité urbanisée cité oyo babongisa yango bien mais botala condition cité ezali na ngai ne na okatisa siko mamo azoteka lipa na condition ya potopoto boye après boye kolobela ye makambo ya santé boye kolobela ye makambo ya propreté na service hygiène mbote mama mbote papa bino na kauka banda bakangi misala ya kuna bakangi nzela condition bozofanda nango eza boni papa na banyokoli nde biso makasi banyokoli biso nzela oyo ya kauka na ifaki basala nanu yango d'abord très rapide eza pe misala moko ifaki basala yango na période ya elanga po na mbula nde bazosala boye bacrée na bambouteillage mituka ekoma kolekela biso kaka liboso soko otali bapotopoto oyo eza mabele oyo bango bapikoli kuna baye babwaki awa en plus mabele nde ya qualité ya bien te neti mabele moko mafuta dès que ezwi ka mai ekomi potopoto na même kilia po akatisa ya osombele loko akokatisa te vomi azela ba oyo bazoleka na balabala ake kosomba me akatisa ya na mesa esika mesa na mipena pasi na yo ya koteka mi pasi koteka eza lisusu te bana classe bazokende classe fo botya bango na mikongo combien de bamama bazokoya na bana awa donc mutu asieti na likolo moto akoyi mutu asieti na mwana na mukongo akoyi donc eza passe peut-être l'état de biso likambo oyo baki basala baterrasse la bango banzela bango noki de façon que non baya kobongisela biso pe bavene babebisi po mabele oyo so babongisa yango te so bango salite oyo te chaque fois toza na période ya mbula de temps que mbula ezobeta nanu to bando zaka na basalite wana donc bazo ata mabele moko ba sable ya pembe wana ba ko tshela biso bia basela biso kaka nzela ba tshela biso kaka ta mwa makada mais ça la peka bien TV eza radio te naza na kauka sikoyo parce que to bandaki yango na victoire na lagisi bino ba travaux na lagisi bino ndenge nini population azolela na victoire oyo nzela niveau nzela ezaleli niveau bango bazo bikela situation bazo leka nango sikoyo botala condition kauka ekomi or bokokai kobanda na kauka bozwai nanu bosali nzela oyo eloko simple bolingai bosala bobandi na nzela oyo ntango bobongisi awa esili botie makadam ale bokesala kuna sikoyo bino bobandi tala ndenge bobandi tala oyo bosali ezaka awa te nakokotela bino bakauka mama na baluka kuna nana na ya boye po mama bwaki eloko eza somo eza botala nga moko na mutu pasi nazo tourner mission na mutu pasi po place okatisa pasi condition ya kosalela émission pasi mais ka ba français nde bozala ngo ebele ba français nde boa makasi durée des travaux, financement, vous ne respectez jamais Bamba Maloba na bino ba durée des travaux. Pourquoi vous respectez raté? Yango calcul, bo sala raté. Bible yango botanga raté. Bible lobi avo tonganda kuna yo sala calcul. Bino yanzela oyo bo calcul raté. Bolo banane bo ebisa biso to lo bana munoko nini. To lo bana munoko nini. Bolingi biso pe to yemba lokwa bato impère. Bolingi nini biso pe to yemba. Pour calculer ya pamba ya durée des travaux. Boaka nango te tala mutu nyonso azobenga ngai mama loba nano soki mbula ebeti bozindi todindi bambetu kutu na batapi mosusu ti sikoyo na moi nzambe na ngai muta moto bino pe yo bozongisi te bofingalaka bongo te pardon tala nzela ndenge ekomi kofingisa bato bamama na bamama tala nzela elongwe na mutu pasi ekomi na kofingisa ezosala bien te ezosala kitoko te kauke bebi nyonso wana likolo ya entrée wana ya victoire bobongisa mbango nini esilaka te condition bozotya bandeko eza kitoko te
pour condition bozo tcha bandeko eza kitoko moto na ndimite yo umela oyo amortisseur passe tozo continuer kolakisa bino degré nzela ya victoire et causer ba dégâts na ba venu et causer ba dégâts na kauka na tuna nanu mama kuna ye mtazo teka nzambe nzambe mama na ya tikuna aya mbote mama boni bien siko bino wa nzela ya victoire kande komisi bino boyi papa nzela biso za kimia depuis toi za ki mabundi minene ndeko kobaki tikolo babungu tikolo longolango longola place wana lobaka ka député député bwaki poto salite na balabala sali nini baby soko moni biso to kangi bo bata ba moto ba li baby sa balabala ngola lete se baby bakaya ko bongisa biso balabala po mituke so leka boy babuki victoire babuki nini baba mituro se ko biko leka bo siko pe baby ba lekela wapi konde baza pesa olekate baleka ko mituna biso po balabala ezate balabala baby ba lekela wapi nzambe na ngai tala condition boche kauka naya abona ekoloba tala niveau boche kauka sikoyo batuni bino bokolekela wapi sikoyo boye bokolekela wapi boye yaka mbote pa yom tozo kumba moto ndenge bozo bimela côté nini bozo nyokwamela côté nini bozo za pe à l'aise donc vraiment tozo na place à l'aise eza shooter banzela nyonso eza ya kokufa poko maka victoire pamba kapela victoire biso na moto tozo sengela yango bato ba 1500 ba 2000 d'autres comment nyokola kala ba ndo senga combien 500 francs na kalidaki 500 mais est-ce que comme 2000 d'autres comment nyokola population par rapport na nzela bongo bino pe ba mama awa so bakangi nzela na bango bino bofinga bango ba mama na bango siko ba okanga nzela po bisto leka wapi bino pe bobe bisa bango nzela mama lobi kuna soki bino bakangi bofingi bango ba mama na bango moi espace amuke to ko leka bazu bakangi siko biso to ko leka wapi ankake mama ngo pa na problème so mama na ndeko na yazo bela azana posa moto mi mandeko na ete siko akangi nzefinga boko tika ka te bolo ba malem nga wana peut-être eza ba chauffeur ba bempoli mais biso to bempoli te jamais na ko finga mama mais ankake mama na problème ndeko na yazo bela asenga ka moto e mi mandeko na e donc voilà ba solution la raison ma po boye ezalaka te basala ape misala boye te banzela nyonso bopanzi yango siko nzela nini bosala vraiment mbote papa mbote na yo kauka yo na moni oza ancien kauka mais kauka na bino ezalaka boye bon au monde nga venir komi baye basali nanu ba distribution na bakuna baye kochela na biso ba potopoto bandeko na biso ya moto bafutaka ni document muta pusu kutu azotindika pusu asomaka mukanda me moto aza mukanda moko te me kaka finga bato vraiment ko finga bino bato kauka ça okangi nzela yo ese kauka mona kango bachama mabanga boye bocheka nyonso likolo nzela ezobeba basa ma description moko impossible ofuta ni document ni permis de conduire ni autorisation de transport TV za radio te botala avenue Victoire mutu pasi ezosala bato nyonso ozomona oyo po bakangi avenue Victoire kauka mutu pasi babalabala ebebi likolo bambouteillage tala condition siko bandeko bazobika nango tala condition bato bazoleka nango tala condition bazokatisa nyonso oyo Victoire nde bakangi kapela bakangi bongolo bakangi Victoire tala siko condition population aza nango yaya bokomika boye papa oyo eza vraiment pasi ya pasi na mboka oyo toyebi te soki tosala nini basalaka mosala moko bosali mosala oyo bosilisi boke boatame mosala mosusu me na kongo oyo bamisala ekomi kosala baosala mosala moko na mbala moko po mosala yango baosala baosilisa te baotimolaka batiki kaka bongo baosilisa te batimoli kaka baye babwaki mabanga batiki kaka bongo tala makambo basali biso wana na nini na victoire awa batimoli batiki kaka bongo toa na kanda fo na makambo oleka na mboka oyo toa vraiment na kanda moko etikaka moko mosusu biso nyonso tobandika koboma na kaka mbala moko bongo te kanda ya bongo te TV eza radio te tala population oyo avota bino population asala bino bozala bakonzi tala
tala ndenge azosouffrir papa ndenge nini bien papa pasi kaka pasi ya koleka tozoyeba te soki tokosala lisu nini kokotela kati bakolo baveni lisusu bazokanga baveni bosala mabe bokomi kofinga bakolo baveni so bakangi finga bango te leta akangi nzela mpo azobongisa tokokota lisu koto bazokanga baveni tokosenga mpe na bourmex na biso na chef na biso bakotela biso makambo mpo bakolo baveni bakoma okanga baveni na bao tokosala nini bamoto ezobeba mituka ezobeba batakokanga mpe bazokanga biso do pasi na pasi kaka toyebi te pasi na pasi nakota nao na kati boni bien papa bino bata moto koto na kauka bokomi kofinga bamama mpo bakangeli bino baveni te tozofinga bamama te problème eza gouvernement na biso basali vraiment malamu te soki tozoloba malamu te eza basalaka mosala mpe mwa moke na ordre mosala eza malamu mais ozomona baproblème nzela ezosala tala zela olobi nzela ya kabila nzela kabila basalaka banzela boye awa bobuki kuna bobuki oke kuna na kapela bobuki place nyonso bazobuka nalobi boye zambe bato bana bakanda pardon sikoyo proposition ni opesi bango proposition ezalaki afu basala na ordre kosala banzela eza mabe te basi babukaka nyonso mbala moko te victoire babuki bongolo babuki toke nyonso bapont babuki toke nyonso lor nzela ezobeba eske bakota na kati babongisa banzela oyo basalaka likambo na ordre toboyi kobongisaatambwa aza na makolo mine alandaka nzela moko yo oza songisongi tv eza radio te nakatisa nalakisa bino réalité oyo bandeko oyo kutu potopoto ekauki awa boye potopoto ekauki yango ozokuta yango boye nzela bomona incompréhension eza o nzela ko yaya gotauma mvela ya solo pasi na pasi ya solo oh nzambe tv botala bino moko niveau aveni victoire ebelisi bato mutu incompréhension nyonso eza mpo bokangi victoire bokangi kapela ata mbwa aza na makolo minei alandaka nzela moko bokoki kosala chantier nanu moko te bosilisi moko apres bobandi mosusu sikoyo tala nzambe oyo ekebebisa ngai tala population tala nzela tala situation na mituka na batu olobi tala souffrance nyonso kaka nzela victoire victoire ndenge osala makambo oyo boye bato oyo basala makambo oyo boye malembe kaka kitoko totali tosufui tosepeli te babilo boye basala bakaka banzela batika biso ta nzela moko ozosala nzela fota mpe na nzela bato bakodeviaka ozwi ka nzela moko okangi fotika mpe nzela mbwa minene basala bongo nzela ofungwa matutu eza ya kokotisa mpe ezali bino bosilika boye onyokola bato biso na bino mpe yaka nanu to yaka nasola na mama olobi nalongwa ndako banda 7 ta ana oke musala banda 7 nakomi musala te 9 déjà reta babongisa nzela moko papa yo lobi eza erreur bato baosala nzela do bayebi mosala te bayebi te bakangaka nzela nyonso mbaka moko te bokangi moko botiki moko osoti na butu ozokomprendre bango bayebi te lukosoka ya mbongo ozokonga na bango te okangakanga parci par c'est pas normal batika ata kutu ata mutu apepaka toilette soki akangi toilette akoyebisa bino mokota ba bavoisin ata mutu asalaka toilette bongo boni bino bosala nzela bolekeli bosaleli bato nzela kokimela te mama bino bovandi na kauka likolo ya victoire bino kauka bobika ndeni papa moyena lobeya te yo moko tala kaka tina kati ya lopango tala biso bandenge toyali tozosala boye papa bamoto komo dusola yango bokangi kuna moye te botie mabanga boye mpona bamoto tala kaka ye moko afilme kuna biloko kopanza bato ya moto tala soki omoni pike ndenge ekomi nga mama na o na okima nabikaka na mesa oyo bwana loba ya mingi eya te tala banzete totie boye nyonso botie mpo kaka
sécurité ezala me moyen te bazoya kopikola mabanga wana nyonso moni euti na terrasse bazoya kotia mabanga wana mai ekoma ozongela bato ya lupango kuna na nsima towana pasi papa balukela biso solution nyonso oyo bakofingisa chef de l'état eloko ekoma te bakofinga chef de l'état te nyonso oyo boya kofingisa chef de l'état papa boni bino bien monsieur le journaliste problème oyo primordial na mboka na biso avant kosala misala boye il faut prévoir route secondaire il faut bino prévoir route secondaire te bobukibuki to boyi te eza bien ya mboka mais prévoir baroute oyo bachauffeur bakoki kodevie mpo na bien na bango eza mabe te kosala boye mais il faut prévoir route secondaire mais moto atoilette soki azoprépare oyebisa bino bokebe bavoisin jamais il faut moka prévoir nanu ntango na koprépare natimola libulu boye mpo bana base soulage ezalaka bongo mais bango baprévoiraka te directement bandi kobuka ce n'est pas normal. botala réalité population embouteillage Kinshasa tokomona makambo bien awa nde sika nasilisi émission ya lelo mutu pasi tobandaki na victoire nabandaki yango na victoire toye tolakisi bino ndenge nini nzela ya victoire eempêche ekangi misala ezolala misala ezokende malamu te population eza na mposa misala etambola mabulu eleki apres wana toye kokoma na kauka botala ndenge nini kauka ezobeba po victoire babongisaki nzela noki te basali mpe nzela te pour ke bato bazwa moyen ya kolekela yango place oyo tosilisi merci na bana kauka tabita la mendo na ye kote na bino Didi Makela bana ya poto Daveli Luzolo bamama na ngai ya Triple M bamba femme d'excellence ma femme de distinction samedi tokokutana na Johannesburg nayebi te soki tozokende Cape Town mais samedi ezali na kopesa bino adresse boza ebele bozalaki na biso TV eza radio te nde lisolo toyaki nango lelo tosukisi awa mpo na lelo